Kozanga koyoka likambo oyo nateyaki na kutu awa, moto atangaka Bible eza mpasi ya bunga. Eza na makambo mosusu ozomona grave, ntango mpe na Bible eza nango léger, ezokendeka. Mais eza na makambo mosusu ozomona léger, ntango okomona mpe na Bible okomona makambo oyo ezali. Bible eza première boussole ekumbaka biso mpo tokota na barere te. Eza na bato batangaka Bible orke likambo eza kokanisa, orke likambo eza kokanisa. Mpo nini Bible esalemi? Mpo premier professeur ezali Bible. Moto atangaka mingi Bible bunga eza mpasi. Moto atangaka Bible ayebi te ngai mungu Nzambe toza différent, ngai alliance mungu Nzambe nana asala mpe mpe yango te. Me bango Nzambe nini bakutanaka mpe nini bakuta mpe nini esalamaki kati. Me kozanga kotanga Bible, oyeka te soki ozokanisa na mungu Nzambe na yo kozala ndenge moko, bakokritike mpe olobi na yo obosani te. Moto azokritike si asala alliance, moto azokritike oyebi te tani abandi kosala provision kutana kosala mote. Moto azokritike si akotia bato na royaume du ciel, moto azokritike si abikisa bato ebele. Me yo mwa ekoka kosaleka mwana amokola eteyaki chapitre ezalaki nini? Keba kokritike mokonzi te, mpo ndeke eza penepene okundora ezali amene. Luka chapitre nani? Chapitre 10, Ecclésiaste chapitre 10, hein? Mosakoli chapitre 10. Mosakoli chapitre 10 verset 20. Kasi kofinga mokonzi te ata na se ya motema na yo, mpe kotonga moto monene te ata na kati ya chambre na yo, pamba te ndeke ekoki komema sango yango mpe koyebisa makambo olobaki. Omoni oumbabibaziambe sokolinga mele moko mongulu mbaziambe solinga so biso mbaziambe omugesaki bolingo ezalaki makasi, bolingo kaka nzokande ntango okanisaki na motema ndeke azwaki, ntango olobaki ndeke azwaki. Ndenge wana ezali ange, ndenge nasambelaka, ndenge okendaka bolingo na ekendaka yango azoyebisa ndenge ya seliseli mpe ntango okendaki bolingo na okendaki. Mosala Nzambe ya solo, un prophète oyo eza na nguya Nzambe na apôtre eza na nguya Nzambe. Mama ntango asambeli yo sikoleke na ye yango mona ata mosu olali ozomona apôtre aza na mosala. Eza na bato ebele babosani te ange na prophète. Prophète aleki na nguya, prophète akomandaka ba ange, ba ange prophète te. Alors ntango ozokanisaka bapanse mabe eyeli yo, ndeke ayoki mama tuna makambo akanisa na ntango natalisi so makambo wana motema epai. Ntango koya mwa ndasi ya lisusu peut-être nga papa eza kolinga me komi napesa po mbote neti kaka papa ezalaki biere moko ye epa na nga ere osali boye me papa alingaka soki aya kosoki epa na nga te. Maintenant soki oza kozoba ozo avance ba raison faire foko akoma église kopela esala nini, bobosani ke makanisi okanisaki yango esepare yo na église, bapansi bapansi yango eleke ke bakokritika mongo aza place bana bazali keba koloba mabe ya mungu aza place mwasi naza na bamba relation molimo eza nini ekatani po esprit efandaka bino na bolingo, esprit esalaka bino na bolingo, na kati na bolingo kuna Nzambe akofise, kuna Nzambe osango olobi keba kokritike mokonzi, keba kokritike motu ya monene, un président de république okritike na yo ngai nazolongola président. Eza na mpasi kozanga koyeba me bakonzi omona ndeko Felix aza wana azalaki na vision ye ya bokonzi te, te aza kobotama vision ezalaki te me mokoleka na ye moko azomona neti ndoki. Mpo na nini ezalaki Nzambe soki aponi mokolo kolekaka place na yo moko kozala neti ndoki okoki kopaso place nakomi ebandaki ndeni ozalaki na vision. Mpo na nini bokonzi ya paradiso yango moni kokritike mokonzi te, me mabe asali mpo na kati bakonzi. Toyebaka te. Bakonzi kaka komona. Soki Nzambe alingi bino te, atindi bino mokonzi oyo kosala bino pasi. Maintenant na pasi bana kosala bino, bino bakoki kofinga mokonzi. Oyo bobosani te, pasi asala bino bino moko. Mabe oyo bozosala, yango Nzambe apesi bino mokonzi aza na motu makasi, asala bino pasi. Mais na ntango Nzambe asepi na bino, Nzambe akopesa bino mokonzi, akopesa bino mpe oyo mpe ayoka. Oyo opela peuple ma mpo Nzambe azongisi moto. Eloko mokonzi nga president azala biso kutu nga president azala biso eske nani atyaka me Nzambe atyaka mpo kolongola efukama senge mpo na Nzambe bole Nzambe natyaka me biso tolongolaka bosantu tosa Nzambe tobosanaka nani atyaka tomarche alongola mpe bamarche mpe tosa mwa mpe elonga. Faut éviter critique na mutu oyo aza na valeur. Faut éviter critique na mutu osalisa. Point. Jésus akekutana na moto oyo abikisaki wana kati ya ntango bi keba kozongela te bapesi okweli oyo olobeteke ntango babikisaki yo popesi okokutaka problème oyo degré oyo ezalaki mais ntango kati relation na motu oyo monene komi lopaka okobenga ye kilo ekomi ye mpe akomi babiti ntango bazobenga nga bolingo nga te ntango bazobenga nga si nazolokola paraport nanga kosala nini omona ebele mingi bakufa na kozonga ozozonga mpo na mpasi na yo. Nzambe satie, Nzambe satie mutu oyo ayinaka mutu monene. Nzambe akataka relation, Nzambe atiaka pile na ntango mpasi esalaka retour. So okebi te omelela mpasi, akotia maboko kosimba soki mpo te kanda Nzambe osutuka te. Jacob mwasi na bayo ebele okoyamba bato kotia soki olingi kosambela ye, zwa maboko tiaka me nakopesela ye solution. Me na ndenge abengi oyo kosambela, Nzambe mpe asaka ye bokotia po soki Mungu Nzambe abaza komi critique me tika kende kaka me eloko osalema mpona nini yo moko na kozonga yo moko me biso bocritique biso. Nga nazala kaka tomata tokoyoka papa olinga nga oboya nga mpe osali nini soki olingi nga nga mpe nalingi, soki oboyi nga nga mpe nalingi pepe esali ponga mokolo moko tokomonaka epala e mokolo moko mpe nakosimba telefone pesaka mbongo, nasenga motu mbongo, nasengaka motu mbongo te mpe mokolo moko te nabengaka n'importe moto, nabengaka n'importe motu te. Soki na monde akobenga mwa relation eza relation eza tokati mpona nini evitaka baincompréhension. Donc mutu monene epesa ye respect nayeli na ensemble bino mais okokosaka ntango oke ange asali nini mais oke kuna okokanisa makambo. Après mutu asali bolamu, soki osali bolamu te nyonso osala moya oprogrese. Soki olingi oprogrese, zongisa bolamu bazosala, sala bolamu na ndenge bazosalela yo. Amona papa oyo ozokala bazakende kozonga jour mosusu, papa merci, ntango osalelaki mwana namonaki bien mene kopesa Nzambe merci. Ah papa merci, ntango nazalaki na pasi oyo osalanga namonaki. Ntango kozala pasi, ntango tokosenga Nzambe kosala secours rapide, mais manque de reconnaissance pepa deuxième fois, troisième fois koma pasi po Nzambe aza premier moto ya bato akomonaka. Nzambe tala kati Israel eloko efele ezalaki te. Botangaka Bible, eloko efele ezalaki yebisa mpona okokende kosona nganga Nzambe te maboko na moto, okoki kona kopesa nganga Nzambe te rapport monoko maboko. Ezalaki interdit, ezalaki interdit. Soki ozalaka te zonga okokritike moto monene te. Eza na bato mosusu baza na mokili papa, soki okritike vivino mpe ebebi. Bato mosuka baza na mokili, soki olandeli ye olukile problème, olukile problème. Eza na bato mosusu eza balitiba, eza kobete lisasi eza nini. Donc ntango soki kobete masasi omibeti yo moko, ntango soki olukile problème yo moko, vi na yo ebebi. Oyeba soki te pasi oyo nakota mpo na nini nakokisa te, mpo na ngai osimbaka te, mpo na bisika osimbaki moto okritikaki. Kolukela mokonzi problème te. Zongela kaka chapitre. Eza solo na verset esusu. Banda Kasi kofinga mokonzi te ata na se ya motema na yo, mpe kotonga moto monene te ata na kati ya chambre na yo, pamba te ndeke ekoki komema sango yango mpe koyebisa makambo olobaki. Ange akendeki na baange bazalaka songisongi. Amen. Baange bazalaka songisongi, mona akembango mpenza yo olingaka tala makambo te ntango okutanaka ngai nakoki kofita, mais obosani ke akritikaki ange asalaki, atelemaki kaka kopesa. Eske nasalaki ekoko? Eske naza ndoki? Obosani ke bapase no kaka wana mpe elukili yo ta bapase osala eluki problème. Tala critique omonaka ebomisaki bato, critique omonaka, critique omonaka Israël na kozanga kocomprendre Moïse, batelemi na office bakebisa Moïse: yo mpe Moïse okanisa nini? Est-ce biso na kati Israël baprofite bazali? Yo Moïse, soki osali te, biso tosala te. Moïse makambo bazwi na yo Moïse, yo tokotala soki Nzambe aza na biso te, biso so tokokutisa ye. Moïse kotema ebele, mais ta réponse ya Moïse, bino kozala Nzambe omonaka na bavision, mais ta Moïse ntango otela Nzambe, soki oza na ngai Nzambe, soki otindaka bato oyo biso na bango batelemi mpo bazali sire, bayebi na bato tongo tongo, bino nyonso boyala bambakula, groupe bambakula, groupe bambakula, tobanda kopesa, totala nani aza na nzambe, bino obe biso. Bango kutu bayaki tongo tongo, bango bato liboso baye liboso na bambakula bazela Moïse. Bato basakana te, basakana mpe Moïse. Lelo tokotala Moïse, lelo tokotala Moïse kotia monene. Nzambe atali soki otile bato nalingi susu komona mabele fongami. Elle est combien? Plus de 20 000 personnes bakufa mpona critique. Ekoko te, monoko te, mais critique yango bino bosalaka, omona koka critique moto eboma bato ebele na critique. Okritike moto osengeli okritike te, okosimba bisika esengeli osimba te. Bavie ya bato ebele ebepokeso mwa ezala ote bisika osimbaki efale pa ete nani okomona chapitre wana. Nombre 16, tobandaka verset premier. Levite moko na nkombo ya Kore, mwana ya Isha, ya libota ya Keyat, ayokanaki na bato misato ya ekolo ya Ruben. Ebandaki na motu moko, mais motu wana ake koyebisa deux personnes, bakomi bato mi misato. Landa maintenant, trois personnes ekomi koboma combien de personnes? Critique bomona ngai naza ndoki te, ngai nayebi te, nayebi bakoma ngai nakendeka na bana nasala ekoko desabie. Bongo bongo monoko obatelaka ngo, oyebi te kende kosala makambo nyonso na te, mpe monoko ekolukela problème. Oyebi te kozanga respect mpe kolukela yo problème. Ayokanaki na bato misato ya ekolo ya Ruben mpo batombokela Moïse. Ezalaki Datan na Abiram, bana ya Eliab, mpe On, mwana ya Pelet. Baisraelite 250 oyo bazalaki bakonzi ya mabota mpe bantoma ya lisanga. Likambo euti na moto moko ekomi bato misato, ekomi na combien? 250. Olanda, euti na moto moko kaka ndenge mosala okekutaka ngai ye ngai ye likambo ya moto moko ekomi na 3 personnes, 3 personnes komi combien? 250. Voilà alors. Basangani na bango bakei kozinga Moïse na Aaron mpe balobi na bango: bokomi kolekisa ndelo! Bato nyonso lisanga ya Israele bazali bato mosantu, mpe Yawe azali kati na bango. Bongo mpo na nini bozali komimonisa lokola boleki bato nyonso ya ekolo ya Yawe? Amen. Bango bamona ke Moïse koke ezosala me nzoka nde azolobela bango. Me ntango Nzambe aza kopesa ba vision ndenge toza awa mpe bakokolo koteya azwi mpe vision wana mpe mosu atutuka ezosala ere moko tokopusana biso nyonso tokomika ndenge oyo bapusanaki ke Moïse aza motu mosusu. Basi tala langage yo Moïse okanisaka nini? Eske a biso prophète aza te? Yo soki osali te, ese biso biso kosala critique oyo bokumbaka na bandako elokili ebomisi bato. Ntango Moize ayoki boye, akwei elongi na se. Nsima alobi na Kore na bato na ye nyonso boye, Lobi na ntongo, Yawe akolakisa nani azali moto na ye mpe nani azali moto ya Lobi na ntongo, soki Nzambe azalaka te, bino nyonso lobaka te bango ndenge bayaki mbango bo Nzambe azalaka biso mpona nde moto azalaka na mabe akanisaka azalaka na raison na nyonso asala po amiyebi te abosaka moto azokritika aza moto mo mosusu. Boya lobi na ntongo biso na bino a balobi te biso mpe tokoya bakumbipela bambabula Moïse ensemble bango mpe basala Moïse ensemble Moïse atalike bato basala. Alors Yawe akolakisa nani e moto na ye mpe nani azali moto ya bosantu mpo apusana penepene na ye. Akotika bobele moto oyo ye apona apusana penepene na ye. Yo Kore na bato na yo nyonso, bosala boye, bokamata bambabula na bino. Lobi bokotia makala ya moto na kati mpe bokosopa malasi likolo na yango. Kore azopesa plan epai na bango, tokokende kozwa makala, kozwa malasi, tokotala Moise azala liboso ya Yawe. Bongo tokotala moto oyo Yawe akopona. Ye wana nde azali moto ya bosantu. Bino Balevi te, bolekisi ndelo. Tala likambo bazondima su teke Moïse aza kosantu, me ye abimisi bango ya basali ye plan, tokende soki aza kosantu tokomona oyo kosantu. Nsima Moïse alobi lisusu na Kore, bino Balevi te, boyoka. Yawe Nzambe ya Israele apona bino na kati ya Baisraelite nyonso mpo bopusanaka penepene na ye, bosalaka mosala na kati ya ndako ya bosantu mpe bosambelaka mpo na lisanga ya Israele. Bozali komona yango eloko ya moke? Ye apona yo Kore na bandeko na yo Balevite mpo bopusanaka penepene na ye. Bozali koluka lisusu bokoma banganga-nzambe? Na ndenge wana, yo na bato na yo bozali koyimayima bobele mpo na Aron te, kasi bozali nde kotombokela Yawe. Bozoyimayima te mpo na kosala Nzambe, mpe Nzambe bozokritike nga te Moïse. Eloko bozo bino ebele bozaka bozokanisa mosala Nzambe ye nde bozokritike, nzoka nde okomela komela nani na Nzambe. Bongo Moïse atindi babenga Datan na Abiram, bana Eliab. Bango bazongisi, tokoya te. Osi olongola biso kuna na Egypte, mboka oyo etonda na miliki na mafuta nzoi, omemi biso awa mpo tokufa na esobe ya zelo. Nyonso wana ekoki te? Olingi lisusu komitia mokonzi ya biso na makasi? Olakaki ete okomema biso na mboka moko oyo etonda na miliki na mafuta nzoi, kasi tala sikoyo oye na biso na mabele oyo ezanga biloko. Okaboleli biso ata bilanga ya ble ete to ya vino. Okanisi ete biso tokufa miso, toboyi koya? Moize ayokaki kanda mingi mpo na eyano wana mpe alobi na Yawe. Motema Moize kofuka moto ekomi danger. Moize ayoki kanda mingi mpe mpo na eyano wana mpe alobi na Yawe. Yawe, kondima mbonza na bango te. Ngai nazwa nano nazwa nano ata eloko na bango moko te, ezala ata punda. Likambo place ezali. Nasala bango ata mabe moko te. Moïse alobi na Kore, lobi yo na bato na yo boya kotelema liboso ya Yawe, Aaron mpe akozala. Bato na yo nyonso 250, moko moko amema mbabula na ye, asopa malasi na kati mpe amema yango liboso ya Yawe. Yo na Aaron mpe bokosala bongo. Kore na bato na ye basalisi bongo. Moto na moto akamati mbabula na ye, atie makala ya moto na kati, Asopi malasi likolo na yango mpe aye kotelema na monoko ya ndako ya kokutana. Moize na Aron mpe bayaki. Kore asangisaki lisanga mobimba ya Israele na monoko ya ndako ya kokutana. Bobele na ntango wana nkembo ya Yawe eye komona na lisanga mobimba. Mpe Yawe alobi na Moize na Aron boye, Bolongwa na kati lisanga oyo, pamba te nalingi kosilisa bango nyonso na mbala moko. Moize na Aron bakwei bilongi na se mpe balobi, O Nzambe, yo ozopesa bomoi epesa so Moize somo baila Nzambe limbisa bango biloko baza Moize akwei elongi na se komi bobi Nzambe asiliki bato bazokufa Nzambe limbisa ekomela omoni asengi mpo na kanda me kokufa bato esala so Nzambe alobikaka. O Nzambe, yo moto opesa bomoi na bikalamu nyonso, okokangela bato nyonso kanda likolo ya mabeke ya moto moko? Yawe alobi na Moize, loba na bato nyonso balongwa penepene na bango na nyonso bayoka nakoyoka mosusu te balongwa yo mosi kosala mosusu te balongwa. Nzambe okolimbisa te meme na motu moko kritike ebisala ndala makambo bino boluka kritike okona nga namonaki mosala Nzambe, nga nakende na mosala Nzambe, nga namoni mosala Nzambe oyo ezobongisa yango ebongisa mwa critique bapase mpe mwasi babali critique mosala Nzambe ozo critique mpe asambelelaki yo mpe omonaki bilembo ozo critique ye oasamble omoniki mokwekotela vi ya mosala Nzambe obanda kodirige ndenge odirigeka mwasi na yo, ndenge odirigeka mobali kozala habitude ozwi makambo ndako oye kaka cadre oye. Moïse alobi na lisanga Baisraelite boye, Bolongwa penepene na bandako ya bato ya mabe oyo. Bosimba eloko na bango ata moko te, mpo bomilukela liwa te likolo ya masumu na bango. Bongo Baisraelite balongwe penepene na bandako ya Kore, Datan na Abiram. Datan na Abiram babimi mpe batelemi na minoko ya ndako ya bango na basi, bana mpe bana na bana bango. Moize alobi, Bokoyeba sik'oyo ete ezali Yawe moto atindaki ngai nasala misala nyonso oyo. Nazali kosala yango na makasi na ngai moko te. Soki bato oyo bakufi ndenge bato nyonso bakufaka, mpe soki likambo ekweli bango ndenge ekwelaka bato nyonso, loba ete ezali Yawe te moto atindaki ngai. Kasi soki Yawe asali likambo moko ya kokamwa, soki mabele efungwami mpo ya komela bango na biloko na bango nyonso, soki bakiti kaka bongo na bomoi na mboka bato bakufa, wana bokoyeba ete batiolaki Yawe. Kaka na ntango Moize asilisi koloba, mabele epasuki na se ya makolo ya Adam, ya Datan na Abiram, emeli bango na mabota na bango na bato nyonso oyo balandaki Kore mpe biloko na bango nyonso. Alléluia. Amen. Landa yango na suka. Mais na ntango bango mabele ele bango, bango bayokaki bakristianité te. Bato bayokaki olobi na yo te me ozoyoka kaka. Nini esalemaki? Moto elandi bango mpo oyokaki bolobi tale bino moto. Combien de mille ekufaki? So okomela plus de 20 000 plus 250 mpona critique bomonaka. Mpona critique kaka bomona ngai nazalaka ndoki te, ngai naza eske monoko no bate likambo eske monoko na bate ndeko basala Nzambe omonaka toza na droit ya toza interdit total na kati ya Bible. Botangaka Bible bobe ndenge kopesela bato respect. Bible ndenge azosala bino bolamu, ndenge mpe akozongisela bino mpe ba moto soki azokangola yo aza mpe na pable akapable kosenga yo malédiction. Bomona kosakalaka kosala Nzambe takoma na suka, kosakana mosala Nzambe te akoma na suka. Ngaka na telema na inela kombe 30 29 personnes meme mwa moko soki oli kotokotola bato kala même te soki mama aza 29 personnes mpona critique akufi na moko eza sosomo mais avant bakufa bisika d'accord eloko bakotikaka mosusu mpona tali likoto eza kuna presque ezali nde oyo nakozongisa motema mpona libota. Me mokonzi azali kuna comprendre bakinga sengi. Ndenge kosenga kobimisa un mois 29 ya re rouge. Ta bacritique oyo osalaka boye, nasiliki ntango mosusu, kasi Nzambe ozali kosenga ya re rouge, ya rouge. Ntango yaki, bango nyonso bakritikaki kwa mokolo, bango nyonso bakritikaki nga moko na nsima, moko moko na nsima, ti bazokufa bato mpe ti azokufa ya biso na bomi yo mpona okritika te. Bamosusu akende yo nazoboma, kende kosenga bolimbisi mpo okritika mama mwasi na ye. Nakendaki te, nakendaki te. Bamosusu bazobenga, nakendaki te. Otosenga moto azokufa mpo na kritikaki ye, nga kaka na nalongaka ndako na nga, nasalaki komama ye, nakendaki te. Biloko mosusu ozokritike bongo, Nzambe asali eloko mpo na nini? Ayebi soko ateyi yo baerreur na yo, donc omoni mabe, ozwi position. Est-ce moto ozokritike biso, tokosengela bino, bino bapasi mpe tokosengela bino kasi expérience ebele. Tala ngaka na telemi awa, bato bakufa ebele mpona nga. Soki lelo kozomona na ekoma susui mwasi na ye bake, Nzambe akela mantere prophète oyo azakolaki oyebiseke benga ye nakomona tike. Nzambe alobikitisa moto, tala, pesa pesa bango nano ta koteya bango, me nakozongisaka. Nzambe nasikola remplace ba ange basikili ngaka boya kotelema na ndako bakoketa ngai mpe bato solo mbata na kati ya ndako nga ndenge nazalaki kokotela na kati ya porte ekolo, nayebi te bambamba kosolo bobali na kati ya porte. Me kopesa Nzambe merci, me eza peta mpona zwa koteya bino bocomprendre, po éviter critique. Critique yango epanzaka. Linga moto aza bolamu, linga moto asalisa. Oyo nini tozomona, balongola soko mabe ezali, moto aza na mabe aza protegeaka. Moto aza na mabe aza moto ya baincompréhension, pone azo évite. Mpona nini adomine po abomba esprit na ye, moye ebima. Me moto aza na bolamu keleso bete bato me mogangele akozalaka mpo aza mwana. Me mwana kasi yo oza mwana kasi, oza mwana kasi. Me mwana kasi ko babambe bato neti babambe bato pekena une semaine asala, 2 semaines oza mwana. Me mwana soki obeti ye, akesalaka tour na porte, azongi po aza mwana. Kolobaka te baeglise eza ebele. Nzambe soki asindiki na eglise moko, atoko yango. Sona bato ele baza solution po bisika bauta bate ocreye baproblème. Nga nakuta mwana mwasi moko pasala kuti na Amerika, kitila Kisasa, azosambela bato koma na place na kokita. Mwana mwasi akosambela, kende bisika ozokosala. Mwana mobala na Nzambe aza na ekolo. Soki okosenga bolimisi te, ozala kimia na fifia yela yake. Nzambe soki asilola eglise, bato kokende eglise kobalisa Nzambe mission, Nzambe aza kuna misle. Bato kokende kokotaka te kakre baproblème awa, okende na baconflit, bakozala kozala problème ekomonaka. Surtout bino bamosusu, okei koya koloba so awa, okei koya koloba so awa, mutu osokoma oyebi date ebele date apekisaki kono oyo ozalaki mutu yango oyo ozokana date ebelaki oyebaki. Est-ce biso motu oyo nazoloba date Nzambe te oyo oyebi Amérique ndenge aza grande puissance, avant abongisa pays atalaka nano emplacement, position. Mais bino tikala kosala kosala kuntalaka moto ebele, babamba bakufa avalage na bisima nsima, eza bato mosusu bakokili basima. Eza na bato so mokili baliaka kopela. Ngai naza kosambela mama moko naza kosamba akufela nzala. Ntango akufaki miso na bango kokolia. Me makambo wana ebimaki miso wana ezokola na kati ndako solo. Bazokolia kote mpona mbisi yango ekomi bonono. Eza na banzoto mosusu basimbaka yango te. Eza na bato mosusu basimbaka. Ntango ozopesa bana lino, otelaka mpe bana. Omokolo bakosimba bisika basimbaki avalage mwana kufa. Nzambe asuka bino première étape ya conseil ya critique kopesa moto ya valeur respect. Pesa respect moketika moto monene te moto mpe ya valeur eza interdit tokani totango na chapitre nini nana chapitre nini tani verset 1 olobi nini verset 1 verset Mosakoli 10 verset 1 banzinzi ya kokufa epesaka solo ya mabe na kati ya molangi ya malasi. Amen. Eza na bato mosusu tanga kotala kati eglise eglise ya nini songisongi alala na fia moto alala na fia moto amoni fia moto ndefisaka mbongo azwi mbongo nasala kocha ndefisaka salako soki omoni moto azali defa defa sala moto ya nzambe andimaka mpasi moto ya nzambe meme azangi eloko ya fome akanga motema me moto mabe alingaka motema tisali motema moto adefaka niongo afutaka te aza motu olanda bilefa defu moko afutisa yo mpe odefaka niongo ofuta Psaume 37 verset 21 moto mabe adefaka mpe azongisaka te. Ntango tozalaka te esika soki omoni moto adefa moko ozongisa te mabe ezalaka koloba te me mabe eza na kati mabe ezalaka po mabe wana epermetaka ye asalaka mabe mpo ezali na kati me moto ya malamu abangaka kozwa eloko bato akoki kodefa mpenza si me moto mabe afeso ya njiri lukake chaka biloko nekozwa kuna tina chaka biloko nekozwa kuna tina chaka biloko na chaka kuna tina mena bato bazalaka mpe ntango mpe akomi ya misu pelupelu oyo mwasi kitoko oyo namoni mwana mwasi kitoko jusqu'au basa bato komi niveau na kokusa mpona nini asa motema moto moto po mabe eza na me mutu malamu apesaka mwasi ya bato respect abangaka bana aza mutu malamu aevitaka akodefa akopesa akozongisa si ya mabe te soki nazokosa napusani.